de 2021 banda to banda banani bazosala biso muta banani bazosala biso muta balu baba salite ah papa nani ba salite makambo wana ba salite makambo wana dans le baboui bon de livre au lever le moro ya bien wana qui est entourage boye mais tu rappelles baloba ki moi na soka zali moi na ndako zali bien tant ya comme place moi baninga mabepe babebisaka oye bien ngote grâce à ça encore pour abeba kala so total bien abeba na aide akala ayo sanga na pena batu moi mabe malgré ba aider na conseil té wana nyonso po super grâce ata mwana mituka kena ba restaurant ko ba mbongo nyonso sala makambo na kwa osoma perite age ya banda makambo so ya TV to ya nini wana est-ce que ya babando pa koler poudre bala te couche jamais est-ce que ya babando pa koler poudre bala te couche jamais ka bébé so ka za moi mkelinga ka bala te ayo sanga na pena batu moi mabe malgré ba aider na conseil té mais ye moko yebaki o asala keza mabe to malamu. Somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci. Joie libre. Donc, c'est que la comité, vous signez contrat dans l'AI. Mais pour vous, moi, bien, vous avez la scène de mon corps. Sarato la TV. Vous abonnez. Vous avez contrat dans l'AI. Nous avons signé la Barça. Nous avons 10. Il y a équipe. Nous avons Suisse. Il y a Messi. Il y a surtout. Il y a Barcelone, il y a le monde entier. On va dire la femme et l'homme, ils sont dans le monde entier. Tous abonnés. Nous Sarato la TV. Vous avez un contrat dans l'AI. Merci à Ken. Meilleur V, na baïnia ça va Rolanda biso na Sarato la TV chaîne abino d'actualité né na Sarabino ah tout ça la toujours musala buzobate musala ndé makambo ya onde tata ya onde maman merci na bino oyo boza ebele na commentaire oyo boza wana pona kotala émission na biso vérité présentée par problème ke ni mona soka ba muke ni nyonso ndenge le bas président la DSB problème ko lo changer kombo banda ubenga yo Paul Mukendi. Merci président la DSOB pour modifier ce comme on a et ça la vraiment kitoko. Voilà émission na bino mokolo mo lelo na embeli bino concert na ngai Niclette na confrère na ngai bon des livres bon c'est qui to me ko sana analyse par rapport ya ba arrêté ya Kinshasa. To yebaka Kinshasa na kala ce qui va fait sentir mambo ya bien mais lelo oyo ba fait au senti qui
vraiment show ezate donc le belape par rapport à l'actualité tout et les grands réseaux sociaux banda de janvier 2021 til le décembre 2021 par actualité ça tellement belé tout le monde ba makambo ya penya likobo malibala ba divorce makambo tout wana grâce ba baisse ba blog tout wana makambo eza ebelé c'est-à-dire actualité tout et les gars en 2021 oh yo to remera ko le bela yango vraiment ah ouais merci l'ingénieur Axe ouais azali bongo na sima ya caméra pour na image merci na Jonathan qui vous na 10 amis bali un bon garçon voilà moral sur le même langage na ngai fongola déjà plateau na ngai ba ne ba découvrir ba invité na za na bango bonjour meilleur V. Oui, bonjour, Marie Hervé, na balandion so ya Sarato la TV, tout ça wana juste pour na quoi informer car vous informer c'est notre devoir. Et on a bon monde biso vraiment les lourds les 31 décembre de yo wana pour na CP ça bino kotali ça bino ba réalité à Kinshasa. Donc tout ça wana pour bon les livres on sait qui est meilleur V. Meilleur V problème Kendi, meilleur V na ba so balingaka chaîne où ya Sarato la TV meilleur fait na ba famille nyonso ba yebi biso o ba considéra ka biso na musala au meilleur fait na yo moko problème Kendi parce que vérité na tombola dame maboko yo mo mitombola la mitombola là c'est pas le monde parce que Nzambe a gardé biso to commune le 365 jours et ça a terre donc voilà nous sommes en vie ce qui est important il y a moana donc Talaka. Boni, Baboulot et les canines. Baboulot et les cadres bien. Ah, pour les. Et les cadres bien. Et les cadres bien. Oui, pourquoi la c'est qui? C'est qu'on a 50 ans, il voit quand on a la sim. Et là, c'est quoi ça, les bons? On va dans l'équipe. On a dit que derrière la caméra, mais les notes donc, chez Sarato là, biso a travaillé, donc, nous banda qui a népéné tout qui est makambo, travaille vraiment les canons bien, malgré vie, quand on s'est raté, makambo s'est raté, mais tout le kaka, donc voilà. Vraiment, merci, Sarabino. Ah, voilà, et pas biso Moussalande, ah, biso nous sommes tous à la capacité au salon, au monde a quand même un journaliste, a quand même monté à Zara, c'est-à-dire que tous a vraiment na talent. Wana elle c'est vraiment force ya Sarato la TV. Oh, bisika mususu bato ko sala bongo te. Donc bazana pour na ba base manga mususu abuzo ba mais biso a to ilande musala. Voilà. Bonne la voilà. Tout ce ko baka na bino j'ai dit meilleur V na maître VK du esprit libre mon vieux babi ototombe. Otokoloba lelo elika otokoloba lobi yonde charge na bango mais c'est Vertas. Mon vieux. Voilà bon livre on sait qu'il y a banana yo en tant que mobali. OK. J'espère que to goli na Kinshasa. To yebi ba bona neta mozago na Kinshasa ndenge ezalaka. Est-ce que tant ozo mona nano janvier et décembre au mona on ndenge. Bonhomme Kendi, merci pour la parole. Merci vraiment au souligner le mot c'est très capital eux mais qui ko réveiller ma mémoire. Là ça un peu analyse ya ozonga sima voilà tozonga total rétroviseur parce que ba kinoa baza donc ba kinoa baza Paulin au moins bonne année tant on a annoncé dans décembre au santé qui vacuum premièrement on a un exemple moko o banda ko sala que non qui chasse yango c'est qui fait tibandi premièrement c'est décoration voilà au moins décoration na kin so koti li tongé donc bana matongo koti tango ya déjà na matongo moi déjà qui ah matongo a libaya Tour Eiffel alimité zanga telemba ba o la Tour Eiffel to tia biso ande Paris c'est-à-dire ba lumière ezala qui ba décorer venir au côté déjà soit commune soit avenue quartier santé que non bana litonche basal mais apparemment ezali souti ça on a bien ko chité to noyé déjà na ba 2016 ou 15 makambo vraiment makambo ndeto za mona na kala ba na moi étabé dans les souté qui chasse ça tout le bas vraiment ezana na le bas eza na échec à makasi côté bonne année to mona na biso ba bonne année to fêter na biso mais na habité 2019 20 21 au échec fiasco fiasco. Premièrement, annonce wana, on annonce à décembre. Pour nga yebi na bakala ezaki ba 10 déjà au senti mouvement. Makasi Paulin, makasi. Donc na kati bino na te il faut sa parole ya. Oza pour la décoration à Kinshasa pour na ngana moya embouteillage. Obi ke kufa. C'est la ngem selon moi. Kinshasa na embouteillage.
embouteillage. Partout embouteillage, pas moyen. Donc, des conseils qui changement 2022 annoncé. Donc, ils annoncé déjà ma bête. Bah, venez comme une victime. Parce que embouteillage, on a tout et comme on a vu. Ce qui est Kauka la minute au sentiment que la tourna côté école on est Bakanza école de navigation donc en plus c'est-à-dire décoration ya malamu to moi na Kinshasa ils ont mais bon délire. Donc décembre on dirait janvier. Non to remis janvier était Pierre kana parler donc mystique. Ce qu'on a janvier on ko sukande. Na kati binote Niclette, est-ce que na bino yo sene bo mutozo kita oleka limité ko banda 16e mairie ti Pole ça to bio biko ezana noa. Toi na limité na première. Question tout na vraiment pour na ngala ko lo bakina mona ki le côté. Décoration ça limité na moni ngote. Papa wana za nan. Wana nan. Et bani te hôtel de ville. Biso to lo baselo kini. Projet hôtel de ville. So to baselo pardon, Niclette to lo baselo kini. Basalo mo pona bonanité. Ils tika la ngo bongo. Etika bongo. Ya l'état ça makamne biso to lo ba biso ba petit peuple nde to zala kikala. O senti soki moi kanya kezalaki, c'est-à-dire anaki na ngoso mabiloko pe madana décora déjà. Et pas na biso. Et pas biso. Avenir na biso. Papa. Bon délire. Eloko zolo ba na ezana ngo bien. Siko eloni nezo zanga pour na makambo ni sala. Moralement to za abattu. Te, Niclette te. Au moins il y a ce ta so mema on za bien to ko lukelo ka pe maté. OK wenzete. Donc muta tomboki awa penser ça mabe akena asomelo lo ka pema. Peut-être lukelo mo papa tout va mal. Ce qui est vrai tout va mal, yango sali ki biloko ne za handicapé. Tout va mal, ça dit que moyen ça te na kanyaka ça te c'est moi muteza kanyaka. Et tindo elengo somba biloko no décorer parler. Mutata sko j'ai des lumières 1000 étoiles. Ngana somba no Thomson ite ni na ko décorer parler. Niclette par rapport ya décoration ya hôtel de ville, tout le monde a déjà gare centrale de chez ça propre, banda boulevard Lumumba tout. Ils ont décoré. En tout cas, tout ce qui est sali bolamo, il faut qu'on dise. Tout le monde quand même gentiment mobile, azana moi volonté wana. Ya recevez ça biso bana ki, tout le monde be éclairage public et ça, tout le monde na hôtel de ville et puis na gare centrale makambo asali. To ndima. Na nenga sali biso. Biso pe ba petit peuple to kende wana. Donc quand ici quand on est bien, il faut pas te qu'il y ait une saleté na biso totika. Après boya sous na TV, au bota la biso likambo. Ta ici ka. Biso mo konde to baby ça. Apparemment on a autre chose qui volonté. Ba qui peut ma place. Ba qui peut ma place. Tu peux ma millier. Donc Niclette na pas ma bête. Na mola. Comme dia mola. Na yo ki na mayo, au côté les loko mombo na kutu. Pona nga limbisa na makutu na mutu na makolo to ko betela ngo c'était au bakemé asali bien siko il y a pas ces tika na bonne omoni ba to meka ko encourager ngote donc encourager ni être reconnaissant de dire merci. Bon ça pourrait être normal to le batango mais ça aboutit à rien pour na peuple. Yo mais maman na kuna take kanga photo mama tika na kena kana se feliciter moi na ko kanga photo kuna et après. Bon, nana ma bête poka problème tu a conduit biso. Bon na nga eloko wana. Flammer la biso. Bon na nga na CP na oya sali. Mais ya za so qui 15e mairie. So eza 14e. Bon wana. Ah quoi, to ça na type na osali la bino publicité donc. Tenga ko lota ba kombote, je m'attape. Elingo lo baka place wana. Po na nga. Il fallait gare centrale pour malolengana. Ba tchata la kata fikini. Ba bwa ka kuna kati siko na balabala kuna. Amona ka isandia bana mais ba fanti ote ya danger makasi souhaiter ma belle danger makasi mais bon on a pour sa décoration manière à la terre jouer ça na kata fiki à l'époque tu baki soba foire internationale ba décorango so ba zuba bloko ba tina kati kuni comme makambo ce qui est vrai pour na ngana na mabete na sepa na ngaba initiative wana te so to ke na to na première biso to na première avancer ka avant comme makani ba bloc wana tout ba ko sela mama na eloko mombo voilà merci c'est bon bouf asali eloko moko donc na passe na motema na kala biso ba mususu ba païen
tokenda biso kaka le 31 décembre zela place okota wana plateau na ngati natikeli au plateau on a j'ai bon livre ouais otemiselo moko ya mabe mais nakangaki yango te mabe te pour le fo lo olobi soki natikeli yo okobimisa bombe lino ngobimisa on yoka bo nalingi naloba kasi naikoyoka soni pardon nalingi naloba kasi naikobanga prison mama naikobanga Paulin tobeta masolo parce que ça masolo je n'ai jamais été un politicien mais vu que je suis citoyen congolais donc ko soutenir plus babilo monsieur soa na ndenge ya bien mais et puis si batum soupe kanda pour moralement peuple pino ana kanda ko leka na bato bakoyoka kanda on comprend mais faut to continuer mais politique ya to kimé Yolanda yoka toujours mais nazali congolais nazali congolais mais ça naté question mo ezawa tokei nakala toyebaki ke chaque le 31 décembre tokendaka veille mais lelo oyo veille komi ya kosomba Paulin merci Paulin eloko onde yango na uti kozwa annonce nango na tongo omo sika makambo yake ya kufa yo na olobaki bilo misusu na to bandoloba e bando kocha biso katozonga kana biloko o na kati o elingi mais bandela miso mitombolaki loboko sanga na tinda te na loba vérité sikoto loba bwe musala ya nzambe so pe tobitolanda makambo veille eza po lokumu nzambe muta se sentir que libre déjà bon nzambe nda batelinga ko banda ne mobimba tika na sala buzo batena kene na ko lekisa ta ono banzambe merci ndo bateli bota na nga nyoso na likolo nango la police aye ekomi na ba droit mort boye yaka soit so bolingi bo sa vena ne faut somba droit ya fait wana na $10 en place so ba bit so qui se batali ba grande église tellement église ça peuplé ils a reconnu babité banto mamika bango ngako na yoki ba 170 dis donc au biso to meki ko yoka il paraît ba église a minene comme ba 300 ba 150 bazali bon ba minimi wana auto benga ba église a simandaku so que ba bonga or que banzambe pe ba nzambe mazala mpandiana ba bité kuna ba eza ba $10 ba nisco Paulin et a passé tango likambo ekomi ke no pona bo futa droit veiller bon mutafuti bino bo kimisa bato tokende na paramètre ya COVID-19 parce que balingi bazwa bato na moral wana normalement boko kende te et tala kaka distance banini couvre-feu banini oui tango yo bisiko ke $10 c'est que au permettre sous nini po tinda biso obito to sala ba pale tango bisiko pesi sur droit donc bino bongi ke non to futa mbungu pona bo pesa biso accès à koveiller bo sali ke bo linga bo mettre bato en garde ke non botika na bapale akwa boyo luka ya lo parce que fi yango esate bakisa pour en tout cas ça fait mal ya komona ba autorité na biso basala makambo pona bato basangana pona ko glorifier nzambe et komi bafutela ngombo mais tout le monde va formuler biso kermesse na obenga ngoto nini na palais du peuple bon est-ce que ça payant ya nini wana bafuta pe nini be kwa l'état pe en plus c'est 16h à 22h église ezala na mikanda efuta lempo problème ça ya non ko fait ça na mboka boyebite na kuna na palais du peuple bato basala tongo sate te tongo sate esuka 22h ça va permettre biso na église donc on compte na biso de 17h à 22h tout mais ça bon non ba église tout ça bon ba église ça bon ça de 16h à 19h bakati mais Nicolas teloko intimité qui na palais du peuple wana ba kabwana 22h bon na intimité qui ba kata isika wana ba 22h kande ba lobby na intimité to aka ba auto pesibino mesure de grâce bon continuer taka fête bon si ça fête na bino eza obligé lobby héritier betaki kataki 22h lelo toza les 31 lobby elekaki déjà c'est-à-dire que bato tout ba kobeta wana ba bando beta kaka 22h au kati c'est-à-dire bazo respecter mibeko mboka la loi est dure mais c'est la loi c'est-à-dire que ba église pe il fallait pas tout ça parce que voilà ba kotosa na bango ba kotosa na bango ba longola ba pesi $300 na bango
Non, beaucoup qui ça 22h. Vous obligé 22h bokata. Non. Vous obligé. Wana siko akwa boya ko. Akwa boya futa na mama. Yo udobe makamama akwa boya ko loba ke veiller sa vie. Ngana ozonga kana lo mo pollen. Bo pekisi batu veiller. Batu botikala. Tant on loba ke batu ba futa droit. Pona veiller yango. Mais bon, le livre n'est pas là autour de l'homme, moi, j'ai conscient que nous avons battu pendant 365 jours. Pourquoi nous devons vendre un qu'on a été à la prière? Pourquoi vous allez pardon. Merci Paulin. Au moins, il y a un camusou, temple en Zambie, ça temple en Zambie. Et un camusou, il faut y attaquer. Pas quoi ça a été. Mais Bible zolo baki ce que tu peux prier à la maison oui ou 300 réunis à mon nom je suis au milieu d'eux comment balobité mutu moko donc ils a prière mususu et sengaka bozala pe prière otolo baki okende kuna ezate pona prière à fin d'année ezate pona molinga miba mona ya ki vete eza na conscience ya mutu ayebi kende na zabu non mais bon les livres ko kende ko sangana na baninga ezaka bien parce que to ko fêter ensemble pour fête kuna na église banano ya bana nzambe eza da famille mususu te mutaza mabezo ke non na l'exatan nga kuna o baba luka nzambe tsanza na première position o etikali ya na sim oui c'est bon mais bon les livres ebi ke ba mususu basala en rapport à comme jour ngo akio ba mususu na veiller ba sentiment net ngana mona bazali de moment que na veiller za na quitty mais rien ne veiller bazali malgré quitty na e ayebi ke za na mutu moko abatelier pendant 365 jours conscience kaka ya wana conscience kaka bon les livres attaquer mon panzi sango ceux qui ezaki conseil soit zela na avant au clôturer natala ndaki lelo na tongo na journal moko musala nzambe moazo lela abi mesiro bati wana ya ko privilégier ba église minene ba église mikiti izamabe ezalo kola bokaboli nzambe c'est que ya minene ne bazana nzambe ataki bino ba panzi sanga na nisi ni boko sana ya en fait l'église amnene na ya mukeza ladi obiso nyonso tolukaka nzambe moko ya bokomi déjà donc kosala bongo biso bandi to bandoluka pe l'église amnene na motoke est-ce que nzambe azaka na église amnene bato pe baza donc na église mo boye batema puta ba osambelo mona nzambe azawa koleka ba église na biso amnene combien de ba pasteur o to mona ba pasteur amnene ba osala mabe donc tokenaka wana juste ka pona ko remercier nzambe oso to banyo tala makam o église amnene église amke to landela ba vie ba pasteur mais biso nyonso to sambela ni que soulever le mot oui soulever le mot c'est très capital nami tout ne le mot pollen toyebite kokoma déjà célèbre et comme on a ba limite ya makambo ebeli ba église ka to mona ya mikiana pollen so le lomo mondimi abeli pasteur alongwa kuna yana ayo tala ya suivi za makasi sko ba église ba privilégié non mo bandimi ala bayaka ona okuta na pasteur na bango esa passe soit musu ba ebiata musu ta pasteur ayebiete ba privilégié ngo or le contraire to ko sanate ka ba église to néglige kana mi ki ani sa kombote skanzamba salaka makamamne ne sa ma be église pe mi ki ona soki ka pasteur wana penzamba tomboli po ba na ta pe ba na nzambe ka wala soki obi bien et comme ida soki toloba actuel eko ya o ezali na bata eko ya o eza c'est-à-dire nde be église wana basaka bo abiki mondimi nanga lelo ayete e pola lelo te bolandela nga poleko poni mikola zo mona na te ayebi nomba bandimi voilà à la considération merci ce qui est qui conseil beaucoup ça na yango ataki ba prendre sango na banana Niclette et éviter par rapport à CG Oyo pourquoi pesa message ni na bai o nyoso ba olanda biso même na ba konzi na biso ya mboka en tout cas message na ko pesa premièrement na ba konzi na biso ya mboka batia peuple congolais à l'aise biso tozawana pona mboka sans biso bango bazala te po to kenda voter bango po ba lobela biso na parlement et na ba décision mususu boki ozwa bino moko bo traiter ngo déjà na parlement non décision oyo eza bien te pour na peuple donc boboy peuple a réveillé mais na ba bar na ba boîte ba osal est-ce que vous interdire boîte et formulaté restaurant et formulaté ba bilo wana nyonso e formulaté mais veye bo pekisi bozala un peu honnête na makam na bino o bosala peuple a souffrir
botala nini souffrance à peuple botala ka ba poche na binoté pasteur a payé $300 c'est bon to saliver l'église musu ba saliver té ni mboté na mutu ya ba peuple donc na ka na l'église a mineno bazana ba $300 ba biso l'église to za makoki wana té donc to fana na bandako to za na droit à prier li souté donc toza biso nyonso bana mboka bozo ba mesure oyo ezala bien pona ebike amanda lita bakakola ngo te donc amanda lita ezala kaka bongo mais bino bokomi o bo futa bo impôt ba ye o impôt bino bo sala bo pesa 300 bino bo sala bo non eza bongo te eza bongo te et bon délivre nous qui conseil na yo par rapport là vraiment ça conseil te remarque ezaka elobelimo bo problème tala caméra ya lobaka ake omoni kovivre na Congo nyonso eza na sentiment nyonso eza na sentiment tomona na biso baarrete mutu maloba ngo ekokisama te ekeka bongo vaiki congolais mpe azwi ne mpe conscience ya lobaka ke nyonso na sentiment net ba mesure de grâce non ba ta mesure de grâce net ba décision ezwami oyo eza na opeka na ndenga sentiment on comprend biso na mboka biso sentiment mboka elenge te biso pe to zona juste ka pona kwa mboka elenge voilà pas à conseiller za te niclette na lobaka que avant de faire quelque chose tala kozali bosa mutu ngolo ba te l'équipe ba tutu na maele comprendre quand ba petit peuple là na ka biso oyo toza na bagage ya makambo ebele mpe na vie ya biso mpe batienga na place ape na komo dirige mpe ndenge nanga mpe mboka ekepe bien c'est-à-dire avant kosala likambo il faut ko réfléchir oyebaki nde na osala boye plan B nango ezala ndenge nini comprendre ekokoki kopesa mpe moninga mosukanda c'est-à-dire considération ça na quelque part mais l'église amineni des considérations ça na l'église amiki c'est-à-dire botaka obinomo bo sala o ba ngomo bakenda on comprend peu la sima na ngoba metu na kaka quand nous faisons ça au retour ezala voilà merci bon de pour ceux qui est au en actualité oyo etala kabiso ekangaki 2021 tout to komi na suka to mito chité to koti bena yango libala ya grâce temo avant na to kota mambo libala grâce à Zaline de na biso ata concert na biso to monaki ebandeli yane bakambuzala ki moi ebele poto ko yango to kota ina wana lelo oyo libala lisusu mbutu antaki bapandisa ngo analyse nembo kosala analyse otokyo sala omoni na vie faut zala discret il faut tala pe entourage nino okyo sala na ngana makambo ya grâce na loba entourage mutebomisi aza na entourage ya mabe basala ki série base parmi entourage ne bayeba ke eza base mais une qui na internet makambo ba base lisusu ebimaki te ba vérité mususu ebimaki na sima ba base wana ya série na bango toye na makambo ya libala ba vérité ne te vérité nini il faut tant que da Costa oya da Costa lisusu uti obima kutuka mikolo ya bakabwani oya bano bimana ni na réalisateur so kina ni coach ya série base toye bakamwani ni ya to comme na makambo ya libala kaka entourage ne wana elbiso makambo o Peric à la télé joue à coutumier zanani ya marin. Donc il faut aux bien entouré. C'est Niclette, un mon avis peut faire comprendre le mot. Est-ce que grâce à un coup à nous moi muké. Tu vas ma camarade tiens ça na e ba ki 24 ans na mon. T'es moi il y a 15 ans. Et bon moi muké après pas l'avant pour nous. Ah mukolo ayebi makambo no sa so lo bakutu mal entouré. Trop sûr na yo moko ezama bi. Niclette kolo baki ko sala mal entouré à mabe. Ye moko ayeba ki loko osala na bato afanda na bango. Fanda lo baboy bon de livre. O lobe lo moko ya bien wana. Qui est entourage boye boye. Mais tu rappelles baloba ki moi na soka zali moi na ndako zali bien tant ya comme place moi ba ninga ma bébé ba bébé saka. Oye bien ngote. Oye bien tout ça ça influencé. Peut-être à complexer. To me kapé oloba. Akola na moi le kolongo. Mais mutaza conscient ye moko kende na zabwe.
moto yango so na tino zika te grâce aza encore c'est-à-dire ayebi na vie o ya liba po abeba kala so total bi abeba na ede akala ayo sanga na pena batumwa mabe malgré ba aider na conseil te mais yemo ka yebaki o asala keza mabe to malamu amukolo en plus ne malo ba azana 24 ans pour so total ba aneo ele kazala zala na ba Karine c'est donc on a posé ça donc à moi âge o ya bana makambo so ya TV to ya nini wana est-ce que yeba bando pa kole puto bala te couche jamais te azamukolo yebi amo mkete ayebi makambo sana buzo banaye nasiko entourage na yende ba aider te peut-être na ba conseil ata makambo sala boyete mais beba vraiment soto te pona nga so na tema ko beba neza entourage et pourquoi tu montes ngo kasi bon mona ngoti na ba commentaire tellement mon sali mabe il faut bo ça la critique mo bo négatif bino bozo yana pona ko bomba e mabe wa sali to botika osala mwana bongo aza mwa mka bebe soki azali mwa mke ngaka bala te amuba ko biso baluba babali sa biso avant amungala ndio amungala siko kasi zaza be bon et c'est mon la plateau là wala so ko na muluba moko na mungala moko eza bangala o bazabelela c'est la signe eza bangala o bazabelela babolole baza mais mungala nyoso baneti grâce te comprends ye ma wana classe ne wa makamna c'est-à-dire mungala nyoso natinga tu bien tu bangani ayebi quand même soki obito kota na batribu wana ekimo mabe niclete tika ngai nasarrange na makamna osolo mna kota sikondeko na bino kwa utosa buzoba mwana wa mwasona tokoya makamna aloba elobita master ngai te va bomo bebisa bon elisa te baluba motaka o ba utosa oyambide baluba na plateau na de baluba na kolonga place naza na côté là aza kizenga ya lubao na ebite mais na bangala asime buzo bangala mayele basa asime buzo bangala bayele o basa buzo bate siko ya bayele basa bango mayele yenda za zoba siko ya zoba exception to na bangala buzo ba grâce bino pe côté Pegnel buzo ba bino baluba tokoma bon éliminé inspiré le moko de 2021 banda to banda bana ni bazo sala biso muta te même bana baleki te baluba ba salite papa nani ba salite makambo wana papa biso kutu bangala o baba OK c'est bon retirer parole nanga bangala basaka boy mais to bomba ya biso di na retirer parole nanga bon réputation beba o ya biso tellement na le beba te to ya na babilo wana sikoyo ne sala ye tasko biso bakolo loko na biso kutu bengaka père yandeni o matapunda ta voilà Niclette tout nanga na yo plante soit période ne babengaka yango oyo grâce à ça il a na ngoma coutumier na ye ezaki ya marin na ye est-ce que eloko epesami na kuku ekoya koyebana na public ndenge wana nyonso po esopa grâce asa na marque X ata mwana mituka kena na ba restaurant donc ça va tapage ndenge olia ba pizza ba nini piscine soka ke piscine ayebi na acheter a filmer biso ko ba mbongo nyonso sala makambo na kwa osoma perite secondaire peka adefaki ya epenya sora salite siko ba nani babimisi makambo wana siko lo mozo ba nani babimisi makambo wana entourage kasi batunel kaka c'est-à-dire entourage marin na betela ba entourage na ye yango babimisi yango oye au faire voir biso ki yo mutoza na libala ya bien ba pesio surprise ya mutuka moi soki ba pesio surprise okozala émotionnel la grâce na surprise wana azala inde azali émotionné te kwa ebaki bongo na ekondaki ezelo mobo e ba préparer déjà moi sina mobali pour to la qui sur internet que biso nde toza meilleur couple au monde pour ça la bongo et après bazar et après bazar voilà batebele balobi Brian Adiembele kaka na mana voice wana ndenge makambo ya mambo pe bimi il paraît mutuka wana batambolaki nango jour mariage makambo ebele bimi ke
marraine to ça il bango mais elonga na mona ya pasi ba izaki soki sayeli mutu ebimati bibelo bilo boko os epesaka bom bate bosoto na bon mon avis presque ba mariage ebele oyo ba esalamaka ba marraine ba contribuer siko ya pasi ezaki marraine o contribuer et puis ok obandi opanza ça omoni kutu elo na salaki wana ngam elo boy ngam tuna salaki elo boy ngam tuna salaki soki mom lo palo bi akoza la peine raison tant bato bakomi ko attaquer c'est parce que libala oyo eza na maboko ya marraine na bango ozomona neti bato mom lo pa mamati pourquoi balo ba ke mama faut zamte mamune en plus marraine marraine exemple on a marraine bo potanga buzoba na bino la tanga exemple nini ngo ba pesa na bien si na rozala exemplaire na bino mais toki bosa la bêtise c'est pas ça na so bino bolingi mom le pas région na bango na bêtise na bango tonde yako elo esalinga pasi ya kolobaki periko alata ki jour akutimi eza perik nanga omanteke osopisi mwana na yo na ba vantar nyonso mwana asalaka na mine nyonso ya bana na YouTube siko yela biso ke periko alata ki na coutumier eza yayo na monsieur Panzo afutela bato azwela bato banda balwaye bani azanga kimonga osombela madame na periko ya coutumier Marraine faut raisonner bien. C'est Marraine faut raisonner bien. Tout le monde a dossier à grâce. Peñel. Libala Peñel ekufaka. Ah oui. Toujours ana. Libala Peñel ekufaka. 2020. Ekufaka là, elle biso sikoyo ba vérité alobi. Et c'est là 2020 ne ba bandela. Parce que basuka bu. Moi suka. Ayaki otumbela. C'est la maman. Na 2021. À côté de Goné. Na yaki otumbela. Tolobaki tolobaki journaliste aza donc aza na parti prité oui na parti prité en plus naza na mulubaki mais on va c'était la bosse naza mulubaki mais on a simai déjà na simai vike na bango province naza na bango province moko naza mulubaki une fois mutaje non na kasa ye ba mono ka nini muluba muluba déjà Niclette ozana bango province moko territoire moko de différent non oza village ni on s'est présenté que oza village ni oza village ni on est vie privée mais faut passer conseil ba ça la vote abo soto libala ba divorcer cause ya divorce ya Peñel les qui mobile ya beta mobile beta kanga mobile zandumba mais lelo to moni que moi sinda zaki mabi bapanzisa analyse ni bokosala bon ngalo ke nanu na c'est l'autre tribu omo tribu sala analyse ça quand toza ba bandi na ke sala analyse omo batu no bali ano salité c'est que même ti on mama na ko tabe ko tabile pe campagne ka pole volia bien terre na makambo pe toza na analyse abo toza makambo omoni te ta pesi exemple ka lo baketo aza luba mo salité te Maika betaka aza kutu mutu mobo lingaka lelo ye moko pe ya nini ya mutakala Sonia abota comme aza comme la fond bana pe ba yebi yango c'est bi déjà na mona bango na papa ba lela bosoto mama sali tonde ba sepela ba ke fete na Zanzibar Adam ta Peñel amuta Soni yo wa polo ba ke moi muke en fait pour na makambo ya Peñel to tirer leçon ba biso o tozalaka so to moni likambu donc osali na la liste oye wana pona ko accuser bato oza wana pona ko condamner bato donc nani pasteur Mike donc ba traiter qui na ndenge nyonso ba condamner qui na ndenge nyonso pourquoi pona makambo Peñel la ela kibiso na ni na internet sans pour autant savoir que mutu amabeza la inde Peñel pasteur Mike alobate aleka na médiate à se justifier non Nzambe na yo abenga avocat avant 2021 et si là avocat ya Mike Kalambai abundeli ndasali ke biso to comprendre c'est procès civil procès civil avocat
avocat gagné Peut-être la salle à salle à zong c'est revanche. Revanche année. et anan OK, il y a le bac pasteur Mike Azab Azab, peut-être pas salle pas que c'est ma passe. Et bon ceux qui mobile azandumba il peut faire est-ce que comme mobile ceux qui andumba na vidéo là tout le monde ni baza 2 personnes nanya sambo Moi c'est mon Sam. alors après c'est le garçon et mon ami t'es le monalité il y a un maître on y se peigner là au sala pour nuire pasteur et aussi bati pour frère Mike am salanzan malgré ma kamnae vie privée na eto ebité mais azawa ya nzambe donc il faut quand même qu'on respecte aza papa bana na yo mais a jouer na yo au moins ba côté là qui peut ma bondeli na makambo ya penyes ko yo bimapi maman ça nzaba saka neta sakati voilà merci moment mobimba ya 2021 oyo tozaka na système de mutualisation ba artiste musicien ba pasteur ba comédien na ebité 2022 bomona ba jackpot mais en 2021 en 2020 mutualisation ça la monsieur sport voici na bino ba panzi ça na moni ça me souté vas-y maïli bon de livre comment mokolo mo lelo bon de livre l'autre les cantables 31 so qui to salaire vraiment peuple moko auto raisonnable bato bazana conscience mais makambo penye les limités na 2021 combien de personnes ba télémélion combien de personnes il y a pasteur ebimaki il y a banani ba musicien ebimaki il y a ba comédien il y a bandimi ebimaki il y a ba comédien ebimaki il y a ba PD donc nyonso na ba lobela ki mais soyez en sire 22 mutualisation ça menti oza omniscient yo na mona bato ba kotela ma bonde bato ba kotela ma bonde elite bato ba kotela ma bonde pe ezape ya okatana e ba nous sommes souté. Ok, ça va, merci de remettre la souka émission na biso. Voilà, merci de remettre la souka émission na biso. Bon de livre, aux aura na 5 personnes. J'ai dédicacé. Bon. Merci. Voilà moi qui ndi pona. Mais avant boaka, le tirer na non par rapport à une stolobia, conseil ni ko pesa na bando na biso. Bon, il y a liboso na lo baboué. Et pas grâce. Atika ka buzo ba mukulu. Ayebi na nyonso oyo awasala mabe na malamu ayebi le débit nde yemoka bande pe yemoka sisa makambo na ye naye pa penye soki eza na luba oyo si baluba nyonso soni yaka penye senga nzambe pardon po tata na kata chambre mwana pasteur lisusu senga nzambe pardon ke pa papa abino si papa asambeli na o po eza soni kobandela esu te ata elenyango eleki ndeni ya bolingo me kokoma niveau na te ya soni po bato nayebi te bato baza conscience ba makamana ça me souté peut-être na monika ayo na monika ayo ba dédicace na nga normalement na pesa dédicace premièrement na papa na ngai Tade Bonseki Edouard maman na nga Marie Mikula Françoise Kilembe la pesi mes meilleurs vœux na toute famille Bonseki mon pasteur Jean Bouloumoua Ifuka je dis aussi mes vœux les meilleurs na famille onga na zalelo chez Sarato la TV na yemoko mama Sarah papa Diego Milito Jonathan Kivuna mwana mwindo yana na sima caméra meilleur fait na batuto balanda biso na chaîne ya Sarah ba ça vraiment ba amoureux na amoureuse ya chaîne voilà merci bon merci Niclette on bima soko bima bima ti non c'est Niclette bimandela mo c'est la mort merci bon délit Niclette ba conseil ni noko pesa na bandeko no ya basi mibale conseil na ki opesa na grâce amkolo onyo se komeli eza leçon ya vie na emobi soki a continuer kaka na buzoba oyo Italie soki pa otika Italie na penye nzota moi si donc nzota mu pesa temple ya Saint-Esprit surtout à moi si possible bien eza temple ya Saint-Esprit ko Saint-Esprit ya olala donc soit ya ko fanda na nzoto oyo eza na masumu go to sala bilo to tala lelo ti to tala lobi oza dia mama na bana lobi busobo osala lelo et ko ki ko rattraper bana na yo lobi donc on azali na ngwa loba ngwana nazo dédicacer famille nanga famille Mbwangu ma grande sœur chérie Espérance Musanga Mbwangu motema ya prince masquine ma maman chérie maman Ketiti Leno famille Pakasa baleki nanga nyonso donc big dédicace na bino
nalingi bino mingi sans oublier équipe technique ya Sarato Latifi balobi musala nde donc madame mwasi makasi mwasi moko osala wana taka nini toza boye grâce na ye nde toza boye madame Saratola merci na oyo nyonso osala mpona biso bana na yo à la prochaine. Voilà, merci na bandeko nyonso bazwaki libaku ya kolanda biso. J'espère que bolanda analyse na biso ezalaki vraiment mpona kolobera bamakambo to eleka marke mosusu tolobi te mosusu tobombi. Merci na bainvité na ngai, merci na bon délivre bonseke, merci na Niclette mpona bozalaki wana obi photo si ça ambiance hein les lobos na voilà, meilleur vena la patronne maman Saratola, meilleur vena papa na biso Diego Milito, meilleur vena Jonathan Kivu na 10 mibali, meilleur vena famille Mukendi mobimba maman Jeannette Mbui mama Bota Pole Mukendi Siloni Pemba Mukendi bandeko na ngai bana na na bosanité Jordi Katomba Jordi Katomba Jaila Tchala Patrick Elubika wana bana na nga ba meilleur V na bino tout ba fanatique na biso ba abonné ya Saratola TV. Meilleur V bonne année la mu année kitoko makambu ya malamu ezala na ba vie na biso année ezala ne mo ya succès élévation bonheur ezala penza partage na ba vie na biso. Merci na bino bozali ebile ya olanda biso ngai na bino. J'espère to komi na suka na ebite bon délivre c'est que to ko sala onde nini to yemba ya kotelema to yemba ya kuvanda bonne année yo monde nini awa sikoyo balobetika liwanga mpona bino ya fete na lukaka abimana nani ye lobi obimana nani te makobimana ndenge ana peut-être. Merci meilleur ve la samigra amba mwasi nzambe awa tosuki na mwa bakoyina bango yemba te Morel toleka. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet. Nous sommes sur l'avenue Kabinda, numéro 211 dans la commune de Lingwala, référence Kabinda Center. Veuillez nous contacter au plus 243 82 09 34 440. Mail contact@muntutech.com. Site web c'est www.muntutechnology.com. Muntu the Technology of Africa.